Le boss de Mac IVP, le boss de Mac IVP. Artiste Philippe Panzou, le boss de Mac IVP. Artiste Philippe Panzou. Nayebisaka yo na makambo ya classe, tika. Veda, ngai na yo totanga ndenge moko te. Nani? Yo ozalaka na ye. Nalobi medio mpo na makambo etali classe, hein? Arnold Mbelolo, hein? Ye mpe afungwama, ayebi ke ngai natanga. Mami Mbelolo alobaka yo tanga te. Ah! Famille Mbelolo nyonso bayebi yo zuba. Nani ayiba? Roger Mbelolo ntina poto ayebi yo zuba, akokusala kitivité te, yo gere akutia ndenge agera. Tala sikoyo, yo kuru nini oyo okamata? Kuru nini? Nini? Kuru nini oyo okamata? Oyo ibimisa yo lokola, ibimisa yo lokola nani oyo? Ngai naza expert. Oyebi eloko ngai nasala? Potable. Eau potable nani asala? Ngai. Lungwa. Nazwaka l'eau, natie na po, natie kotia na table. L'eau plus pot plus sable égale à l'eau potable. Ah. Okata lulendo esalaka soki oza komela, komelaka mai ya poti. Donc, nalobi e. Donc l'eau potable wana oyo betilaka to nde otiaka yango na po. Ye kasi mai natie na po. Oza zuba. Sikoyo nalobi ngai natangi makasi. Natangi makasi, makambo ya classe komeka koya te. Yo. Oh. Veda, yo tanga koleka. Ngai natangi koleka yo. Koleka nga mbidi oyo. Eh. Oh. Nalobi nzambe na ngai, ntango babelge bazalaki yo mwana mokoyo. Nga nasali nano na restaurant mindele. Wapi? À part kosala eau potable, na créa ba plat ya kolia. Plat. Soki okei na ba restaurant lokola na Chine, na ba Inde, na ba Paris, ba partout, tuna ba apo maneno, ba IVP. Bayibi ba plat baliaka ya ngai. Eza lokola les poissons embaumés glissés au bouillon de tartare. Zoba. Mbisi ya kokauka na sauce batie dongo dongo. Ngai mutu nasala. Bizeng. Le poisson en sirop à la sorcellerie. Mbisi ya mai na sauce batia céleri. Ngai mutu nasala yango. Oza zuba. Yo oyebi motalibandi na français soki bakobenga ye nani? Motalibandi na français? Hein. Oza na posa ngai naloba nde mpo ozwa mayele. Loba oyo oyebi na yoka. Zoba. Na corriger yo sikoyo. Nalobi e, Hein. motalibandi na français. Hein. Yo oyebi te, okoyeba te motalibandi na français tant que moi je suis intellectuel. Okoki koloba monsieur Banderole. Ah! Soki okoloba monsieur Banderole te, olobi boye. Hein. Les têtes Hein. non construites, Hein. manque de sécurité, basili va et vient. Ah, omoni? Moyi baya, eza te mpona vie. Oza kodéfinir bafrançais milai, fulu baka français ya mokuse, olobi kaka la tête inachevée. Inachevé. Oui, bongo ndako ezanga batele babengaka yango Sikoyo inachevé. yo yebisa ngai, yo olobi otanga. Hein. Yebisa ngai nyoku batokisa nangu babakani ngai na anglais. Kusenga epai ya nani oyo nani André Chumbu, kusenga yimi linyoku batokisa. Linyoku batokisa nangu bakokalinga na anglais. Na anglais. Oza na posa ngai nani bakuzwa mayele na ngai, yo luba nanu ngai nayeba ye. Zoba, zoba. Hein. Kusenga linyoku batokisa nangu babakani ngai na anglais ndeti epai ya bamama. Hein. To epai ya André Chumbu, mokuse ya talo. Okoloba boyi. Un André Chumbwerbe. Elakisi e André Chumbu. E André Chumbwerbe. Ayekevi mini elakisi pesa ngai. Inyoko foko sungo bokading. Elakisi André Chumbu pesa ngai linyoko ya kotokisa na nguba bakani nga. Oyebi makambo eza koloba, soki Mado Cisalpino ayoki yo, akozali mpenza zuba ya bazuba. Mado nani? Cisalpino. Ye Mado Cisalpino wana na Mputu ayebi ke ngai atika ngai na silisa makambo nyonso. Yebisanga sikoyo, mopende ya soso likolo ya loso na français kobenga. Zoba, zoba, ozotuna kaka biloko ya kolia mpo na nini? Mpo na nini otuni savon te to otuna javel te? Mpo oyebi ke biloko wana nde ozalaka Naza kotuna yo nde biloko ya pasi nde oyo kokoka te. Hein? Mopende ya soso likolo ya loso na français. Na français. Les cuisses de poulet suspendues à Wodecheng. Oh! Omoni? Omoni buzuba na yo esika aza kobima. Oza kolinga naloba mpo ozwa mayele. Okozwa mayele te. Ngai naza kolinga nayeba buzoba na yo ntina suka. Hein. Bon, yebisa nga sikoyo. Mbisi ya kokalinga na français babengaka nini? Mbisi bakokalinga na français. Mbisi soki eza mai, ezalaka nini? Izalaka mai ya kulembalemba. Ya kulembalemba. Soki bakalinga yango esalaka ndenge nini? Mais il faut ikangama ikoma makasi. Mbisi bakalinga na français le poisson robot. Oh, poisson robot yango eza elibende to eza mbisi ya solo. Oza kokima nini? Zala wana kupanza yo mutu lelo kukufa awa na bakasi. Mais Lubat. Zava naza kotuna susu. Yebisa nga mwana bebe oyo aza konguluma na français. Mwana bebe azonguluma na français. Omoni ka yo mpo oza bibota buta ata biloko oza kopona. Mwana bebe aza konguluma na français les enfants handicapés. Eh! Oui, bongo na anglais kobenga nini? Engumbebe. Aïe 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 Veda yo na comprendre que ngai na yo soki toza kotambola nzela moko na kokoma zoba lokola yo kotambolaka na ngai lisusu te. Yo Martha Kizengi na yo ya kala. Nani Kizengi? Sikoyo les enfants handicapés bato oyo batambolaka na mabolungu wana babengaka bango banani? Bakokanga yo na makambo oza koloba. Babengaka bango. Kotambolaka na ngai lisusu te mpo ilongi no mpe elakisi mpenza otanga te. Zoba. Yango baloba kizengi soki molai te monene. Yo bino yo ozwaki temps ya kotanga te mpo famille ezalaki pauvre, lupango na bino baclotira na 10 batia porte ya tol, okoti na nsima odusoli na ndenge famille pauvre. Nakusimba yo nakusimba yo nani yoku nani mbidio yo kusimba 1 mètre de distance, 1 mètre de distance, respectez les mesures barrières. Omoneli kaka ndenge baza maladi na yo ya kopesa ngai nalubi mbidio yo oza koloba ngai naza na corona, oza na corona ko. Eh. Oyo chante oyo na poto mwana SS. Nani chante mwana SS? Wana mapeka lukula moto aza kowanga na niongo nga te moto na defi nga te. Eh. Oyo ba chante ya risque. Ebongo oyo chante ya nini? Oyo chante maladi oyo. Eh? Pepe kala akufaka na chante oyo to oyo. Marie Paul ti lelo aza kovivre. Zoba zoba. Bilobila. Oza lokola rivage ya ba chinois. Tala nalubi eh. Omoni yo. Eh. Ndenge oza wana oza lokola ba ba rivage oyo ba chinois baza kosala. Oza iloku te. Omoni yo? Oza iloku te. Iloku nini oyo? Oza iloku te. Oza mutu. Oza mutu. Oza iloku te. Bato ya boyi. Uvanda mpo solola na Roger Mbelolo oyo apanzana afungwama. Yo monilaka kaka Roger mpo apanzana. Tala mbidio. Nakuluba mingi te. Oyibi yo soki oza mbisi ota mutu na kolia te. Soki ozalaki ndunda mbele oza bowa. Soki oza motuka mbele oza camion ba fide oyo ipola. Ngai lukela ngai libanga moko na bambayo. Lukela ngai libanga moko ya bien na bambayo. Tala nalubi nalandi yo te mpo nasimba yo na nzoto me nalingaki na corrige. Moi je suis ancien boxeur. Nabunda na edingwe six fois na ndoto. Na edingwe abeta nga likofi nda nakwei ekawo nakwei kawo. Bela yo namoni oza kosangana na ngai nakosimba yo tala ngai yo oyebi ngai te ngai na mboka tuna nsango nalanda dimbolo kuna kanga nef moko akufa na pema na ye moko oyo nalandelaki ye ngai nazalaka quartier na américain nabundi di combat na poli nefi fois nasali nini moko. Le boss de Mac IVP, le boss de Mac IVP, artiste Philippe Panzou. Le boss de Mac IVP, artiste Philippe Panzou.